Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Me ngai ye boni kaka ngai oyaka koto eh, nazalaka na momi na ngai eh, sheri ah. ah. seke ngai na yo tokota quartier moko nga mpe momi na ngai mpe azalaka koto ah, momi na ngai komi na ye mbali yo mbali yo mbali oyo ngai mama kikosi oh. Mama kikosi eh, kikosi okosulelaka ye na kikosi kaka eh, kikosi nde ya ngai eh. Je comprends. Makai. Bino bowuti wapi? Nani? Bowuti wapi? Makai. Kasi mwasi na ngai ozoyamba mwasi na ngai na loyenge bozoyamba ye kaka boyambi mwasi. Kasi mwasi na ngai oyo oyo nazolinga nayebisa yo. Eboyebani mpe na ye. Kasi ye mama kikosi. Ozomona ndenge aza belle, très jolie. Yo banda mokolo nini ah, tika nano kosimba ngai. Banda mokolo nini okomi kikosi? Bo bino mibale boka kokutana bino mibale kote nini wapi? Kikoso, likambo nini ozoleka na Oyebi ntango nakendaka voyage na Mbandaka, mwasi oyo nalulaka na Mbandaka apres bajour moko nayebi sono mwasi yango akoma na Kinshasa me ye yumbari yo me bongo mwasi oyo ngai nabetelaka yo nazoloba mwasi na ngai oyo awuta mpe mboka ye azosanga makambo mboka kasi yeyo ye apesaka nkombo ya mama kikoso ngai nasuka kaka wana kombo na ye mbali yo kikoso wa kombo na ye kikoso kombo na ye mbali yo kindumba oyo ya bino bangala kindumba ya nini yango olingi obomisa bongo bino mibale sikoyo boke kokutana wapi nga nayebi kote oyo nazala koyiba awa nazala koyiba ah, kosimba mpe ye boye te kosimba nanu ye boye te makasi kosimba nga ndenge ozosala nga stress oza kostresse nga boye mpo na nini masala stress wapi sikoyo nakosimba oza kobamba nga kote nsima mpo oyebike nazalaka faible nalingaka yo mingi kote wana bongo sikoyo bisika wana tokoyokana te makaya bisika wana olingi okomisa nga lokwa bore na bino mpo na nini eloko nini yango boye ata biso basi ya bangana yango tozalaka na kindumba na biso me ya salite boye te bongo ya salite ya nani ya yo to ya bino mibale boza bandumba eh, ndenge nini bokolinga mwasi moko eh, nga mpe ngai mpe nalembaka te lokomona eh, kuan yango wana ntango nyonso soki na ye omona pilipili oyo batuta ya mike wana na matu nani ndongo apiaka ngai na baka ngai apiaka donc eza osilaka biloko oyo opesaka ngai yango opesaka ye ozozwa biso nga mpe nazwaka yango bino mibale boza mayele ata moke aloba kuna ndumba ya mwasi azosangisa bino mibale oza koyeba te ezokoprendre bino te tala oh. banda lelo bosana yo za mwasi yo banda lelo bino mibale bobosana ngai biso ndumba ya pamba ya pamba salite ya mwasi tala yitala nodo oyo nalela eh, yo nalela yo yo oyo yoko ngai nasala yo ngai nasala nangi napoma yo nangi napoma yo ongo poma ngai nazalaka mokolo yango nazalaka maladi sie sale poulet ya mwasi nakoya koyebisa batenga mwasi batenga mpe yo bakokotanga ngai na nini sia okotaba nodo nyama nodo makaya tokenda anodo moyibi yo soki omoni ngai na nzela na yo soki omoni ngai na nzela na yo soki omoni ngai na nzela na yo yo osimba nani boye oyo osimba nani oyo osimba ngai yo omona ngai olingi nani sokumbeki kusa ntutu ata mosomo oyo nabola yo obola taba oyo mobali obetinga bien nakufi yo bino mibale banduma ya pamba nduma ya mwasi nduma sango na yo esi epanzani oza kaka polele polele eh, oyebi oza polele nazosobola yo nakosobola yo ntina soba Yo, tozosobola okosobola nakobeta yo awa tusaka mama mama na yo nyama Makaya su Makaya Makaya na biso aza ndumba ya mwasi ndumba omoni nga na poni ye libela na kozongela te lisusu. Eh, makaya yoka te ngai makambo ya kosolola na ndako wana etali ngai soko moke te makambo ya kosolola na ndako etali ngai te makaya yo ofinga ngai awa olobi biso basi ya bamongo banduma ofingaka ngai awa oye kobondela ngai kuna napanda sango wana epai ya eme na wezi na paris na pase pa benoit mukendi na états-unis nayebisi nani oyo choisi matata homme celeste bayeba makambo oyo ngai na yo tosi tokabwana makaya tika ngai na dina tika ngai na dina tika ngai na dina adina touche pas touche pas touche pas makaya ofinga ngai na miso ya bato bonela ngai na miso ya bato nyonso tu oyo ntango place yo ofingelaka ngai ngai naza nduma na yo naza bula wa yo nazala soko na tala makaya epembe ya mama na yo nakobeta yo epembe makaya nakobeta yo ngai nyonso nakondima mpo nalingaka bonela na miso ya bato ofingaka ngai awa ngai nduma boya e nduma oyo bafingaka eh, voilà olimbisa ngai eh, ndenge nafingaki mwasi na ngai mbali yo songo loba ngai naza kizengi loba ngai naza kizengi voilà. ya zoba mpenza ya bolole ya bolole loba ebembe ya mama na ngai ibembe ya mama na ngai voilà. nalingaka mwasi na ngai mingi ata alobi na ngai ke napangusa ye nakopangusa ye ata alobi na ngai nasala ye nini ndeko na ngai kutu valdo mawolu naboya ye likolo na ye donk nakumisaka kaka mwasi na ngai bakisa mosusu loba ebembe ya tata na ngai ibembe ya tata na ngai azali zoba mwasi na ngai alingi ye ale fukama fukama bakisa nyonso loba ndenge nafukami awa mpo naza kizengi ya bolole ya mobali naza na moi ya koloba na mwana mwasi oyo te amonela ngai loba ndenge wa ndenge nazali boye naza mpenza kizengi ya mobali mwasi na ngai amonila ngai alesanga bilesalesa ndeko na ngai kutu valdo mawolo ata ye na ndako ata bengani ye akosala eloko te ndenge ezali boye oza likambo nini oza loba ebembe ya valdo mawolo ebembe ya valdo mawolo oza likambo nini ezolikana makai eh, okoma okoma bibema mema oza nini bokosamwa awa ozosa nini fisike awa loba oyo makambo ozoloba ozobondela nani makaya ozosala nini awa azobondela ngai ye akoki kobondela oyo alobi ezosala fizike ah. makaya yo makaya owangani ya solo yo oza kobondela ngai na miso ya bantu awa te mama na ngai ye yo oza kobondela ngai awa te oh, oh, Vando olobi vando maolo nasali nini? Vando oyo azalaka oyo azosala soko oyo aza dikosi lokola mokomoso oyo azalaka place oyo. Awa azosala awa na ofukami na balabala boye bato bazotala yo. Ah, ah, di. Nakosala physique. Physique ani? Physique mon frère. Yo yo wangani ngai. Ai tika ngai. Eh! Makaya vraiment obi moto azokabola ngai na oza makaya. Ngai na yo problème eza nini? Tu es mon amour. Hein? C'est toi là mon cœur. I love you. Ah, kotima ngai te. Bayo. Tala biloko na memeli yo symbole d'amour. En tout cas, bamibali mosusu baza babolole. Nyonso oye olandi lisusu eloko oyo basi nyonso nalakisi yo bolingo ngai naza nango epai na yo. Yo ofingaki ngai ngai ndumba wa. Limbisa ngai. Andondo. Eza demon moto akotela. Loba ebembe ya mama na ngai. Ya mama na ngai vraiment. Ya tata na. Ya ye tata kutu yo koloba te ngai moko nobi ya tata na bandeko na ngai nyonso. Wana nini bibembe na bango? Bibembe na bango banyei na bango. Ah gaye. Sikoyo ya nini? Pasteur na ngai kutu tufi na ye. Oh! Yo okoloba eloko te nafingi nyonso na nyonso. Na ekipe okumisaka. Bibembe na bango tufi ya ekipe na ngai Barcelone mama na ye na ya Messi. C'est mon amour qui m'a dit na lobango. C'est sur fidélité à la nation. Lala na mabele. Bongo banji. Oyo ofingi ba oyo ba Messi soko Messi ata ofingi ye te bon Messi aza mpe kaka lokola cochon eh. mais yo moko oyebela soko ndenge nini eh, lala na mabele wana. Bongo banjugu oyo ozwi oyo. Nzugu nakozwa na ngai yo lala na mabele. Esika bofingelaki ngai awa. Awa eza lokola stati. Esika lopingaka ngai yo na makai. Yo na makai ya bakamadi loye losali ngai tuse zuwe tuse zuwe tuse zuwe. Bino mibale loye lokutani awa. Oyo aye kobonela wangani yo ye lisusu. Me ngai naleka awa nalota ndoto. Bolingo ngai na yo tosalaka tosala na makaya te. Surtout oyo tosala ya makemba na makemba oboma. Tikosima ngai, tikosima ngai. Na makemba, na makemba. Lokola bachimpanze likolo ya makemba. Soko nazokanisa nyonso wana ya makemba nde ebomaka ngai ya makemba. Ngai nalala awa. Nalali na butu nazali kolota bazomela ngai motu ya libere elengi ngai nayoka mokolo wana nano nayoka te. Ezalaka ngai. Ezalaka yo eh? Ngai nde na lala na mabele. Lala na mabele wana. Osenga bolimbisi oyo yo osalaka ngai. Oloba nyonso oyo yo osalaka mpo na ngai. Lala wana. Andondo. Lala wana. Oyo bino mibali ya Kisasa eh. Tya wana nazali na ntina ya banzungu na yo. Me bato baza. Dor, lelo bolobaka na ngai bambwa moto bayalaka awa. Ezalaka banto alala wana. Ndono osala noki kosala noki ngai nakende kolala nazali na fatigue na ngai. Nazolala na ngai kaka. Yoka pena bebe lala lala epuis ya moyo. Ah! Mbayo, eloko aza nango bino boyebi te. Sekele ya nsima na ye nakoyebisa moto te. Aza na eloko monene, nkombo nango nsima. Bozwi na nga nazwi. Mbayo sombo, oza mwasi oyo nga nano namona te. Makai okanisi aza mobali aza na eloko nini? Nayoki yo na nyonso olobi, merci. Lala kaka nano Makaya, omoni buzoba oyo nazali osala bino oza bazobazoba. Tala moninga ndenge azotubela, omoni yango sikoyo. Frère, ozawa wahamla wahiluhum sahula wahayum hilu. Ayaya, tika basia pamba pamba wana. Oza 12 Amonila yo. Biso tosambelaka ba Amonila yo, amonila yo. Tosambelaka ba 12 heures. Amonila yo. Akomonelanga moto wahauluhum Amonila yo. wahuzibulili. Papa, awa muru te, awa muru awa te, yo olali awa te, yo olali awa. Nayaki banda kala mais lokola ye mongala, yo mpe mongala, tosala bolingo ya bangala. Nabondeli aza mwasi na ngai. Naza mwasi na yo te, eza mpe mwasi ya moto te. Aza mwasi na yo. Mwasi na yo. Mwasi na yo. Yoyebi badepense na Beau-frère. Beau-frère. Papa, yo epi onga nasala. Beau-frère. Ngai nayaka. Beau-frère. Ezalaka boye nakotika te mpo makambo oyo asali. Beau-frère, bopesali base. Nani beau-frère? Pesa base. Mbali osombo. Eh, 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 ne touchez pas. Yo oyebi eloko eza. Mimi. Ngai aza mama Mbalosombo oyo obengi te, oye mpe soki obolingi. Ngai aza mama Mimi, ngai naza mama Mimi, naza mama Mbalosombo te. Ngai naza mama Mimi oyo aningisi Kisasa awa, aningisi mokili. Tokomona bino mibale, mobali na ngai ye. Mimi, yo obenga ngai. Toza banekongo. Ngai yaya na yo. Ndeko na ngai. Ya mokolo nini? Toza banekongo. Bebe. Ya wapi? Bebe. On Oh, tata Nzambe. Yo nga mutu nasumbisa ibana. Ya Mimi. Nayebi te, nayebi te. Ya Mimi osali biso boye. Ya Mimi. Tala ndenge otikali. Tala ya mama na te elongo kwa mokomboso ya mobali. Eh, ya Mimi. Eh, ya Mimi omoni bisika otikali. Donc kobunda nyonso oyo tozobunda oyo ye aza naye na mobali na ye. Bongo biso mibale tobundeli nini? Mon frère te? Yo ozongaki mbala mibale oyo nayebi te soki okosala troisième lisusu. Akangaki amipesi mpe andimi koyoka mpasi. Sunga ngai, sunga ngai. Baberte ya pamba. Yo oza moninga malamu. Ya Mimi, makambo osali biso. Oyo osali nalakeli ozozwa bazemi, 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 bazemi. Ya Toute Mimi. petite tête, retraite, quatre petites pattes, et toute petite queue. Ya Mimi, makambo osali ngai, Nzambe akojuge yo.